Basangisaka makambo ya Gola na Bellevue. Moto akomi ya Gola eza Marina Laba, eza Bellevue te. Ngai eloko mona comprena, nayebaka te Bellevue aza étoile. Yango ata likambo wana, talaka jour bakangaki ya Gola ya liboso, bavoice, badirect nyonso bana kosia biso bana baokomela bango 15 jours bavanda na police. Napesi exemple moko. Mariano Kazana. Tosala makambo ya sentiment te. Yotindi tovanda baplateau, toofanda grâce na bango. Soki bango bazali kolobela banani, biso toofanda, tootanga nkombo ya Bellevue, tootanga nkombo ya Cardozo, tootanga nkombo ya Modero, tootanga nkombo ya Marina Laba, parce que baza baartiste comédien. Mais Dinana, Bellevue Kandi, la patron, avanda kita basamikra. Mobali oyo nini na vie privée, nini alinga mibali nini? Kasi bazose contredire en fait, bazose contredire parce que zuma makambo aloba na mona ya moko tolona scénario bosali scénario, bakangi moninga na bino. Sikoyo omoni Tendresse ndenge bandaki kokima bongo na video wana. Dorcas azokima, bakangi Zuma. Zuma nde nani ya Gola? Zuma. Na vie tokosanaka te. Omoniki trop sur kinga yango esali lelo ya Gola akanga. Ozoloba bien na plateau, bato bazoyebisa yo ya Gola tiela ya mode na se, nakotiele na se te, na meme likolo yo ya Gola. Toi, tu es qui dans ce pays? Cible na yo te. Lelo soki olali, olamuki pembeni, otali mwasi, c'est grâce à Bellevue apesa mbongo ke kobala mwasi, okenda kobala mwasi nasalaki bebe. Donc ose comparer yo na Bellevue te, kose comparer yo na Bellevue te. Kosala na Bellevue métier moko, okimaki, akima théâtre po ate ayana na nani. Mpe mama moke toyena balobi yokaka te, moninga kuna akokaki osala. Wana biso na pauvre oyo ya Marina Laba, lelo asali te, akangi ye. Yo boloko so oza mwasi atembe, olobaka na mosika po ane koma na parquet. Bongo ye bolokoko, tata naza nani? Bolokoko, tata no, c'est qui dans ce pays? Asambisela. Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisela nani? Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisa nani na mboka? Osali na sala. Solo est-ce nafingi ete na rappeler kaka mama na moko nanu Zuma, ata lipapa 1000 fono olatisa mama no te. Longola mama na yo na suka mai mpo ya kofinga motu. Zuma, yo moko mifo miti obitala Samigra, il faut toyebanaka baidentité, bafamille. Zuma, yo ozolinga otraiter Bellevue mwana deuxième femme oyo lelo papa na ye na mama na ye baza place ya bien, asali bapierre tombale ya papa na ye na mama na ye. E mosusu yo mama no na tata no so bakufi na lisuma, bakokunda bango na libula mabele. Wana eza maître avocat ya Congo, ya nani na nani, ya nani? Nzambe alola, botika semblant, botika tembe. Moto ya gouvernement ayebi bakomokunde na condition bakundela ye. Aboni boyeko, boni boyeko. Tika tovanda, tika tovanda. Tala mwana, se méfier. Bocritiquer, mais bozozwa quand même ya malamu, parce que shalom, est ce yo ozocritiquer shalom, oyebi signification shalom? Tokonsommer film na biso. Avocat, nalobaka yango ezosala émission na ngai Sakendra Afrique, na lobango mingi na Bellevue TV. Otali film na yo Avocat, parce que mama Bellevue, quand akomaka bafilm moko, ezalaka inaperçu te, akomaka bahumour te, humoriste te, pile pile te. Koma film oyo bato bakozala édifié, koma film oyo motu soki akoti atikali na sentiment na émotion ya kotala yango. Un grand merci à mon conseiller d'éthique depuis États-Unis, tonton Yamse Yambe Kolanga na Bolele Kemi. En tout cas, Dadju, Jonathan, Papa Migra, en tout cas, tosala kaka mosala. 00253 koda mboka ya Willy Musheni, mécène atikala na ye kaka moko de génération en génération. Ya Willy Musheni, mbongo esilaka te, moto ayebi mpasi ya kozangi Olivesonga nzela na kati ya monoko na Namibi. Mon avocat de source, maître Christian Basusa, esakanga na zala na zonanga amokama tei te, po biso tofingaka te, toyaka te, toujours na recadrage. Elelo nazali na plateau na ngai, na loboko na ngai ya mobali nazali na Pamse Pamela Matoto, e na loboko na ngai ya mwasi nazali na Bianka Nsamba. Tomeka te kosolola koka bofungolela ngai etandolike na ngai. Mama Belvi, tobeta quand même maboko. Sixième année, 6 ans, en tout cas eza facile te. 6 ans oyo, est-ce ye akokokisa 6 ans? Ye akokokisa 6 ans na écriture nini? Na banana na Pams Matondo te, après na koloba epai ya Biankazanga Pitbull Clarisse Plasma na pesi yo. Voilà, merci beaucoup, Samuel Mamba. Merci beaucoup, merci beaucoup encore. Merci, merci, merci. Ali de mille fois, na babule nyonso ya famille Libota. En tout cas, eza facile te. Ya bakomba nyonso oyo biso tose passer nango, ya se passer nango. Lelo oyo Bellevue Télévision ekosisisa. Eza facile te. En tout cas, mama Bellevue alakisi biso aza femme forte. Alakisi biso mama aza femme forte. En tout cas, eza facile te. Bravo na babone na biso nyonso. Biso toza awa, focus na mosala, focus na boulot, focus, focus. Boconsommer film na biso na nkombo ya Luka, oyo mama Bellevue atie biso sur le marché. Eko septième épisode, huitième épisode ekota lelo à partir ya 16 heures. Toconsommer vraiment film. En tout cas, babone na biso mpe ya lelo na télévision, osikonika kos'abonner, oliker, bopartager vidéo. Vraiment, bacommentaire na bino wana, vraiment bocommenter, esala biso bien po améliorer kosala kitoko. Merci beaucoup na papa Faustin Mono, mama BBC Jema, na mama Kipena Julien Ekoma, garçon Paris, papa Sam. Merci Semeka, baquestion ya yo, baréponse ya ngai. Voilà, baquestion ya ngai biyano ezali ya yo Bianka Zanga. Sixième année ya Bellevue TV, Bellard Production ekosi lelo 6 ans, c'était pas facile, hein, en tout cas, Bianka. D'abord, Bellevue aza aféliciter, c'est pas akomi na âge ya 6 ans, ekomi âge oyo mwana komi comprendre balipa na ngana. Bravo mama, félicitation. Nzambe apesi yo bacapacité wana, apesi yo susu okoma na 10 ans, parce que na makasi na biso moko bato te, na grâce ya Nzambe elongo na Nkolo nde tokolonga. En tout cas, bape na biso eza epai na yo. Nzambe apambola yo, Nzambe abatelo Bellevue na nzela baaccident, Nzambe aprotéger yo, Nzambe abatelo na bapoison, na bambasu, na midala malade, donc barisque tout oyo balinga batia na nzela na. En tout cas, omona ngo te. Samika, baquestion ya yo. Organisation eza ndenge nini? Po mosusu balobi on dirait sixième année yango lokola mbongo nyonso bokangisi ya kola, moyen bofêter eza te. Yakasanga même question mpe papa. Yaya, omoni eloko basalaka ya malamu, bazelaka bazelaka vraiment motema pire oya. Yango moni adage moko balobaka: barata nzoko wa likelele. Donc famille kota, ozala na bino focus, parce que y a des surprises oyo eza na kati. En tout cas, moi todévoiler ngo boye eza te, mais bokomona bientôt, ozomona. Voilà, merci beaucoup. Avant la guerre. Pourquoi il faut chanter victoire avant la guerre? Biso famille libota tozalaka pose en fait, biso tozala bamatalana te. Tolingi tosala eloko na biso jeudi, lelo déjà vendredi, mercredi ou mardi tolaka déjà bato, biso jeudi tosala boye. Non, biso tozala vraiment bamatalana te, tozalaka mpe pose. Yango tokochante victoire avant la guerre te, bazalaka pose. Basurprise eza ebele en fait. Surprise mpe surprise eza ka signification ya surprise ezalaka nini? Surprise, moto oyeba ngo na le même jour wana moto asalelaki yo. Toza pressé te en fait. Biso toza toona kosepela, eza facile. Na baguerre nyonso, na bakomba nyonso, na bamanipulation nyonso, na baréputation nyonso oyo babebisi, milelo tozaka, lelo tozaka bajaponais. Batika te, basangisaka makambo ya Bola na moto akomi ya Bola. Eza Marina Laba, eza Belvi te. Nga eloko na comprena, nayebaka te koki eza étoile yango. Ata likambo wana, talaka jour bakangaki ya Bola ya liboso, bavoice, badirect nyonso ebanda kocirculer na kombo ya Belvi. Belvi akangisi ya Bola, Belvi asali boye, asali boye, mais ezalaki Belvi te. Yango na lobaki, Belvi aza na aura. Ata eloko wana etali ye te, ntango kombo ya Belvi, Belvi aza na aura. Omoni, na vie ya lelo, moto na moto azomérite eloko na ye mabe na ye, eloko na asalaki ya mabe oyo ya Bola, mabe na ye asalaki yango, azomérite lelo prison oyo azali. Na bato baolobaki ozo encourage le mal, oencourage le mal te. Na ka ya Bola ekomaki trop, c'est eloko esanga pasi. Tofinganaka biso na biso, tozalika, toswani biso na biso, tosala métier moko, pardon, toya bacollègue, tosala métier moko, mais bango baza baartiste comédien. Biso tovandi na baplateau na biso, tovanda, tolobela bango. Bango 15 jours bavanda na plateau. Napesi exemple moko. Tosala makambo ya sentiment te. Yoti nde tovanda na plateau, toofanda grâce na bango. Soki bango bazali kolobela banani? Biso toofanda, tootanga nkombo ya Belleville, tootanga nkombo ya Cardozo, tootanga nkombo ya Modero, tootanga nkombo ya Marina Laba, parce que baza baartiste comédien. Mais Dinana, Belleville Kandi, la patron avanda kifta, Samigra, Bianca, Plasma, les mères, baotanga te. Baotanga ngo occasion. Occasion nini? Baotanga ngo occasion nini? Dete biso soki nani journaliste akofitangela combien de produit balanda biso na matanga, bamédecin. Mais biso tozalaka wana 1555 ye soki artiste comédien asali nini, toza valeur moko te, topesa bango valeur. Ngai mpenza natali video ya Bola ndenge ofinga Modero, na leli. Nga mpenza nalelaki. Modero aza na bana déjà, mwana Modero liboso aza na 35 ans, aza na kombo wana nayebi yango te, nayebi yango te. Nga kombo nanga Pamela Matondo, kombo nanga Pamela Matondo. Yango lelo ewangani kombo ya Eliane. Awangani kombo ya Bola. Eliane, oyebi ya Bola aza périn, aza sans esprit, aza périn. Esprit ya star yakamongola mpenza, yaza star, bakangaka ye. Moto aza na esprit ya Bola azalaki paniqué moko nde awanga na nkombo ya Yabola. Siko tala Marina Laba, mayele oyo nyonso azalaka, oyo na ye kofunda ye na nkombo ya Liliane, po soki eke kulonga nkombo na ngai ya Bola, ndenge nkombo na baboto na nkombo na biologique eza Liliane. Siko Marina kanisi ebe nkombo ya Yabola oyo akobeki kofunda. Lelo tosuki wana. Yabola na makambo nyonso amobandaki trosi wana, ata moto na nsima naza te. Bamemi na parquet ntina kuzo lokola lipata ni maître moko mpasi eza. Eloko mona oloba ntango toyaka yango, natunaka ya Bola: eske nsima me vimba lokola ya Clarisse Plasma? Po Clarisse Plasma soki aye mpe, soki aye nsima na ye ya kovimba, nga mpe nsima eza ya kovimba. Eza ya kovimba, nazalaka na raison na ngai. Eloko moko boye, nani, Samika na vie tokosanaka te. Omoniki trop sur kinga, yango esali lelo ya Bola akanga. Ozoloba bien na plateau, bato bazoyebisa yo ya Bola tiela ya mode na se, nakotiele na se te, na meme likolo yo. qui dans ce pays? Oza nani? Eloko nini ya sika ya extra oyo yo ya Gola asala? Makambo Marina Laba asala, yo kosala? Makambo Belvi asala. Marina Laba nani? Wana aomelaka atie. Omoni kwiti, eh? Yaya, yango balobi mwasi akomi na masanga te. Po naza kwiti, naza kwiti, yango bana sa kwiti bakozwaka bango lipa mate kofele parce que naza kwiti. Mwasi fo kozala boye, omimona, omiyeba bacapacité, bavaleur no ya kibo mwasi. Ozomona, yo oza kobeta tolo, oza kofinga Belvi na komba Belinda Kandi, oyo Belvi mokolo moko te ayebi yo te, amona yo te, apesa yo mbote te, bosolola te. Oza kokota na vie privé ya Belvi. Ah, te ya Gola, soki batiki yo ya Marina, soko otiki ya Gola, nayebi te. Il faut comprendre que mbala nsima bana basi wana bato wana kaka nakosaka na so na bango te, parce que valeur na bango biso bato oyebi. Voilà, na kipauvre Marina wana biso na pauvre oyo ya Marina Laba, lelo asali akangi ye. Yo boloko oso oza mwasi atembe, olobaka na mosika po ani koma na parquet. Bongo ye bolokoko tata naza nani? Bolokoko tata no, c'est qui dans ce pays? Asambisela. Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisela nani? Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisa nani? Asambisa nani na mboka? Osali na sala. Wana eza maître avocat ya Congo ya nani na nani ya nani? Nzambe alola, botika, botika semblant, botika tembe. Moto ya gouvernement ayebi bakoko kundela condition bakundela ye. Boni boye ko, boni boye ko. Tika tovanda, tika tovanda. Tala mwana, se méfier. Eloko nayebisa ya Gola, moto abatami aleki oyo na mayele. Bino kasi so boki ovanda liboso ya parquet nde batiki ya Gola, toza na ye na maboko. Ah, babi balibere kaka koma osala cagnotte, babi baosala cagnotte. Samika, omoni Congo, loi ezali. Congo oyo loi ezali. Lelo oyo loi na biso ya président na biso Fati eza te loi ke oye na mbongo Congo batiki yo. Procès eza molai. Marina Laba déjà alobaki ke ye na ifo bakende na ye tribunal, bakesa nini, bakende kosamba. Yoka nzati oza na mbongo na bango ndoki wana, mbongo na bato nyonga. Na tuni bato nyonso bana koencourage ya Gola, mwana mama ye nango bongo oloba nango. Chose grave mpe, bato oyo banda koleka na barécemment awa na bachaîne na bango, ondire bapesi ye mpe mokongo. C'est normal. Bango moko kutu baotonga ye. Yayo ya Masinga avandi quelque part, aotonga ye. Abi ata biso mo mpe tokendaka nango, mais modèle ye akende nango bongo te, alekisi. Oui, sika moto ayaki na nsima nde azoyoka bato balingani te, bongo balingani te. Yaya gentil ya mbebo. Scénario balakisi neti nyama yo okanga tendresse, wana eza bolingo balakisi. Yaya mwana ya buzoba, talibandi solo nyama. Tala zuma banda na koso. Nafingi ete na rappeler kaka mama na moko nanu Zuma, ata lipapa 1000 francs olatisa mama no te. Longola mama na yo na suka mai po ya kofinga motu. Zuma, yo moko mifo obitala Samika, il faut toyebanaka baidentité ya bafamille. Zuma, yo ozolinga otraite Belvi mwana deuxième femme oyo lelo papa na ye na mama na ye baza place ya bien, asali bapierre tombale ya papa na ye na mama na ye. E mosusu yo mama no na tata no so bakufi na lisuma, bakokunda bango na libula mabele, basipi kaka mabele boye. Esi tokei, bazwi lindalala batie. Mais yo ozoya kofinga moto ahonore baparent na ye. Omona mpe bana ya basi mibale, omona mpe otali na mwasi ya liboso kutu, bana ya deuxième femme baza bien éduqué. Omona mpe Nzambe apamboli mwana ya deuxième femme. Mais baoza lisumu ndeni na société. C'est insensé de parler ainsi, parce que bango nyonso baza makila moko, tata moko. Yango natuni, na Bible nini bakomaki bana deuxième femme baza bamalédiction? Zuma ntango avandi, alobi ke Bellevue aza mwana deuxième femme, yango azomérite mpe libala deuxième femme. Combien de babakuku wana baza na babakuku wana baza bana ba deuxième femme? Lelo oyo soki papa andimi kozwa deuxième femme, fo kotuna mpe bamama oyo baza bapremière femme basalaki nini oyo epusaki bamama, epusaki papa azwa deuxième femme. Bapapa ebele akoki obala na age ya 30 ans, akomi na 6 mois, 7, akokisi mariage 6 mois, 7 mois, mwasi akufi, aobala te. Mosu aza na age ya 30 ans. Voilà, Bellevue azoza deuxième femme, deuxième, aza deuxième femme. Boni boni sikoyo mpe makolo soso. Balobi makolo soso aza mwana ya mama liboso. Te, mwana mama liboso, mais na mobali oyo nini, na vie privée nini, yalinga mibali nini? Kasi bazose contredire en fait, bazose contredire, parce que Zuma makambo aloba na mona ya moko tala na scénario bosali scénario, bakangi moninga na bino. Sikoyo omoni Tendresse ndenge bandaki kokima bongo na video wana, Dorcas azokima, bakangi Zuma. Zuma nde nani ya Gola. Zuma, devoir oyo libutu apesi yo ke péché mama bazuma na mai ya kalamu, parce que mama alala na bamikusu, alala na bangolo, alala na bamunganza. Alala na bango. Devoir bapesi ye, péché mama bazuma, azwa ata temps ya koloba mama bango wana te. Bongo nde mbongo. Yaya ye moko kutu mbongo olonga place avandaka na ndako manzanza eza te. Mboko pasi eza. Ebombaka. Mboko pasi eza. TV eza na lokuta. Batambolaka na bandako na bango, bato mosusu bafilmaka barideau. Barideau kaka, mwa papier pepe lokola eya, atie mwa papier pe na mwa. Benda ndako nokobima, totala yo. Benda ndako nokobima, totala. Opération lakisa. Bazuma wana balobaka liboso ya kamera, soki oyebena na vie privée na ye eloko te, makolo kilo kaka l'échec. Ye na comédie azwa te, na comédie azwa te, azwa na comédie te, azwa na comédie te. Sikoyo aye na kichroniqueur mpo azwi te, azwi te. Bellevue azalaka cible na yo te. Lelo oyo soki olali, olamuki pembeni, otali mwasi, c'est grâce à Bellevue. Apesa yo mbongo ke kobala mwasi, okenda kobala mwasi nasalaki bebe. Donc ose comparer yo na Bellevue te, kose comparer yo na Bellevue te. Kosala na Bellevue métier moko, okimaki, akima théâtre moko te, ayana. Mpe mama moke toyebaki yaka, balobi kokodo mosala na ye emonani, azalaka na mama Bellevue Kandi, bakole toujours mama Bellevue Kandi, baoloba na ye kaka. Kokodo asala makambo na ye, eza ekiri na bango, eza ndenge na ye, vie na ye, c'est vie na ye, ndenge asalaka, akumbaka ngo, atambolaka ami ya mimezantam na mama Bellevue Kandi. Mpe nazwi Remi, nazwi Kokodo, nazwi Kokodo oyo toyoki na voice kaka ebongo moto ya video totosolo. Opi naza kotala, nayini kolia ngolo, nayini kolia ngolo, namoni ndenge mona ngolo. Bavoice ya Koko ebimi, bavoice mpe ya Mura na Baresi ebima awa. Ya sika eza te. Bongo epa Kovo nini ya sika eza? Baresi, yo kaka soni, yo bakangi ya Gola, oke elobaki topesi bino 48. Yo nani? 48 lelo tokomi. Yo nani? Yo kaka soni. Napesaki yo exemple, nalobi lelo oyo Demer Niangi, Demer Niangi malembe aforma ye. Demer Niangi lelo aza communicatrice ya Mike, ya pasteur na biso Mike Kalambali. Demer atanga na Ifasik, atanga na Ifasik te. Makambo Demer aosala, atanga na Ifasik, atanga na Ifasik. Sikoyo ye zozo ya Baresi atanga na Ifasik, ayela biso diplôme, ayela biso diplôme ya Ifasik ya biso, journaliste ya busoba. Azalaki kutu na famille libota, azalaki bien éduqué. Sikoyo eloko ekamwisa ngai, ozalaki na famille libota, ozalaki bien éduqué, bazorespecte yo, oke kuna, oke kosala yango mpenza. Balobaka ezoba na zoba soki basangani basala bozoba. Baresi akenda kosanga na bazoba, lelo yeba koma zoba. Lelo yo alobake, boloba mpe borappeler nga ke Bellevue afutelanga mbongo na parquet. Même afutelaki yo 10 dollar, afutelaki yango kaka ntango bakangaka ye kuna. Bengaka. Mama na ye bapesaka yango, mama na ye na tata na ye bapesaka yango, bapesa yango te. Oyo kovanda na kiti, aloba na Bellevue, nakokango, nakoniemama libongo, naniemi yo libumu, azela nga nakoniem, zela malembe baresi, nga nakoniemo libumu, okobimisa biloko nyonso na makaya, okosanza ngo na mbongo parke, ezongisa ya 150 $. Tatano na mama no bapiaka yango. Musala nini asala nini? Musala nini asala na famille? Ah oui, zela zela, ce n'est que normal. Oui, apangusa bureau, apangusa restaurant, oui. Oyo abimisa na media, asangana na bato ya babandi oyo bafingake chaque jour, ata bobimisi video ya motaka ya sikeli te o. Kasi ye mpe sikoyo, ata bobimisi bavoice ya Remi, bolobi ndeni ya sika eza te, mais yo tosambwe parce que tata no na mama no bamoni bolungu na yo. Remi, famille eyoki kaka na son, mais yo nga na koyaka susu ngolo te. Ngolo samika ngolo, nga ata boyango boseka na leso te, nzoto nde ngolo. Nkele bayokaka soni. Biso nde toza boye, tokokobimisa ba ex na biso awa, tokokobimisa ba ex, tobimisi mpe baoyo toza na bango sikoyo. Yebisanga baresi, ata ex azala na ye otika semblaki o Belvi Kandi abotoli mobali ya mutu, alingi deuxième bureau, alingi po aza mwasi, mobali alingi ye. Sikoyo ye mwana mobali, ata mwasi azalaka na ye, ye olinga mwasi, bango na bango basi, bango na bango basi, olinga nani? Ayokaka soni. Omoni mboko pasi eza na préféré ba audio ya Kovo, donc ya motakalisation wana na préféré. Bato nyonso baa na posa batinda bango mutakala, bato nyonso baa na posa batinda bango mutakala, bobenganga. Tozali wana. Makasi, première épisode, deuxième na troisième, naza nango. Moto nyonso aza na posa mutakala wana, naotindela bino. Voilà, toekelaka ngoma, toshite na likambo oyo balobi pasteur de la foi abengisaka bango na église, afukami même na chair, komona ke baka mayele te, makambo bayaka kosala analyse. Tomona ndenge pasteur de la foi e, tomona mama Belvi ndenge akenda mpe lelo bakomi kointerpeller lisusu pasteur de la foi. Likambo yango eyi boni, eyi azong pasteur Herbi mpona nini azojouer na Bella, azojouer na Belvi mpona nini? Pasteur de la foi aza azosala injustice parce que alobaki akojouer lisusu te tant que Sila na mama Belvi bayokani te. Injustice ya nini? Pasteur de la foi, ntango abengaki bacomédien nyonso awa po bakende. Koyoka bazalaki wana. Mwa Popi ya Pembe akenda église ya pasteur de la foi. Mwana Popi ya Pembe akenda te. Mwana Popi ya Pembe, moto akendaka guerre oyo esila te. Sikoyo baloba pasteur de la foi atindi pasteur ajoua na Belvi Télévision, pasteur Herbi. Est ce que bango kuna babengi pasteur Herbi ake kojouer, aboyi? Akokende te te, tellement baza place moko ya trouble, ya baimpoli, bamaturité na bango eza soki ndenge nini. Motu lokola pasteur Herbi akokokende mpe kuna te, c'est normal. Po ngai, ata soki nga mpe nazalaki pasteur Herbi, bayebi valeur ya mosala Nzambe te. Pasteur de la foi fukama, bato afukama. Imagine papa Masumu azala, président Lombe azala, bamama Linga, bato tu bazala, mona Popi ya Pembe ozomona aya te. Siko bino bokoloba nini? Ce pasteur de la foi apesi autorisation pasteur nani, Herbi, ajoue kuna. Par rapport Bellevue ayokaki appel, ayaki mpo alingaki rando esila. Bino boli yaya alula miniature, miniature makasi, otiaka ozobanga miniature, lula miniature bino esalanga ale na papa nani oyo, na papa Masumu oyo. Bino kaka bato kaka kokangaka bato banini oyo, bambongo mpe bokopesa koye mwana lula miniature, atiaka na miniature te. Ozomona ndenge mosusu naloba ya mayo. Mayo nalingi oloba longo, c'est sérieux. Oseka te, makambo mosusu moto oyo oloba na haine nyonso, mais bino booseka ya Mayo. Belvi te moto ayebisa yo ke opona role ya kizengi, oza limité. Si. Belvi te, omoni role oyo Mayonnaise ajoua, so akomi na age ya baya masumu, omona da moto aoincarne role ya kizengi ya age ya baya masumu, ezalaka te. Belvi te moto aponela yo role ya kizengi mpo ozala limité na bafilm. Belvi te, Belvi te mutu aboyaki babengo na bafilm te, Mayonnaise baobe. Bakoshite na biso, kopesa mbala moko mbote, mais question suka, tomona kaka ya Bijou akomi chaussette, ndenge bakoma kofingafinga ye, akasi na valeur te. Ebela carrière oyo biso totala ya Bijou na TV, mais lelo crédibilité wana baopesa yango te, baofinga ye na bantina Pamela. Après, même question ba Biakazanga, opesi na badédicace na des émission, maloba na yo epa Pamela. Kasi yango nayebisaki nde tovandi ya biso nde totanga bakombo ya bacomédien, tolobela bacomédien. Bacomédien bazala na tante, baya kofanda, balobela bayo bachroniqueuse, bachroni mama eza te. Dorcas, Dorcas, yo kozwa succès na nkombo ya Bijou la Reine, ntina lelo soki totangi bato basala succès na monde ya théâtre, Bijou la Reine aza na kati. Ake kofinga ya Bijou ke femme insensé. Dorcas, na temps oyo vraiment aza na problème ya chaussure 52 likolo, ake esalisa ata chirurgie, badimie likolo koma ata na 39, basala chirurgie ya makolo elongwa na 52 ekita ata na 39, aya osimba Bijou la Reine. Bijou la Reine moto aosalise baje. Marina Laba déjà apesaki ye défi, ayebisaki ameka na kombo nde dossier eza na kati na ozwa na so ya nzoto te, sante kuna, tala bitokatoka. Pesa bambote. Azonga kuna, tala monoko lokola po. Wana orappeler kaka. Na rappeler ye asaza chirurgie ya makolo na monoko ero. Bijou la Reine, mère des enfants, eso batemisi Bijou wana, batemisi na ye bakolo ye. Okosa mpe lomo mbanga ekangama na kilo, okosa. Mboko mpasi eza ti, mboko eza baproblème ebele, baproblème sérieux, faut abongisa yango, asalisa ata bachirurgie, aya kosimba Bijou la Reine ero. Nzambe asali ya kitoko ya monoko monene, mbanga ekangama na kilo. Yakazanga asilisa émission to clôturer. Oloba valeur ya Bijou, apesa bango na défaut, atika bango na défaut. Tendresse awela mbongo na libala ya Bijou. Alokota mbongo na se. Alokota mbongo na se, akende na 10 bouteille ya confort na milangi ya bakakende, amema biloko aolia na chasse. Nga nasala protocole na feti wana, ozomona siko Bijou la Reine na vie na bango akosala moti. Ozomona Bijou la Reine bakotisa ye ano, est-ce mwana popi ya mondele bakotia ye to bango wana nyonso bakotia bango? Ata oza kofinga Bijou, moto ayebi ku ya kokota no na opesi mboto yanga na dongo olesaka bato ya sasi na odeti, lesaka mwana lesili na mifilesa motema ya papi Iraki ya. Merci ya mami. Osali mabe, mama, obeba soki te mwana kolakisa osali mabe. Biso bamama, famille kuta bazalaka wana te ke bazo encourage ofingaka, esalaka boye te. Biso tozalaka bokonalimba. Félicitation na Belvi Télévision, félicitation vraiment. Eza facile te, lelo tokokisi 6 ans, eza facile te. Na bakomba nyonso, na bandoki nyonso babandaka na butu, esimbi te, baye nango na moyo, esimbaka te. Lelo Belvi Télévision ekokisi 6 ans, loba mingi akoloba eza te, eza kaka. Voilà, bravo, bravo à notre patrimoine, à notre richesse, maman. Kioma, Kioma, en tout cas, merci mingi, cher internaute, famille Bota, famille Bota, famille Bota, maman, ndenge tobemba misato, loyaka o, tokutaki mbala ya nsima, kimi ezalaka mabota ya bino, ezalaki nga ya bino, Saneka Anga, la Cléopâtre de la presse congolaise. Tokonsome film na biso avocat, tokonsome film avocat na TV, tomatisa toujours nombre ya kotala, nombre ya ba.